na biso topesa Tata na biso Nzambe wa biso mbote ya lokumu na kombo basato ya bule na kombo na Tata, Mwana, Papa Molimo Mosantu. Kimbanguisme oye! Kimbanguisme oye! Kimbanguisme oye! Kamba oye! Kamba oye! Kamba oye! Congo Brazzaville oye! Congo Brazzaville oye! Congo Brazzaville oye! Ijiki oye! Ijiki oye! Ijiki oye! Eului! Embazi! Esengo bi esengo te. Kieso moka kieso kwe. Ntsai moka ntsai kwe. Ya solo tokoti na Congo Brazzaville ntsai na ntsai. Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Lelo ezali mardi oyo tolobelaka makambo ya biso ba jeune, makambo ya 5 mois kuna na Nkamba. Ngai nde na ye papa Mbenza nde atikali, ye nde moto azalaka temoin na 5 mois. Manso tozali komona lelo mpe tozali koyoka lelo na oyo eleka na oyo ezali koya, batata bayebisaki biso yango ntango bazalaki na 5 mois kuna na Nkamba. Biso nyonso tozala bapaya te, tozala ya kolamuka mpe makasi. Biso ba jeune tozali kotonga lingomba Tata Molimo Santu troisième age. Soki opesi ye saki ya nsima okomema yango jeune, soki bapesi ye saki ya nsima bakomema be bakomema te. Bambuto bavandi vandi kuna ah. Bokomema ah. Batielo misato na motu. Biso ba jeune makambo ezali epa na biso. Toyokani mpe toyokani te. Makambo tolingi tolobela boye. Ndenge tolobi toza kotonga lingomba ya Tata Molimo Santu. Na 5 mois ba papa balobaki makambo mingi oyo ezali oyo ekozala na oyo ekoya. Elakisi ke Tata Nzambe aningisi mokili na ye. Yo moto oyebi likambo ya Tata Molimo Santu, simba yango makasi. Balobi na biso tobatela bilembo na biso ekweya te, po bilembo soki ekweyi tobungi nzela. Esika pouvoir ezali, obebisi pouvoir ekimi ekeyi. Ntango wana tobanda ko regretter, tozwi ekosala biso mpasi. Babatelaka yango. Po soki obateli te, ntango okosenga, ozo koyoka lisusu likambo te. Ndenge omonaka bolamu ozalaka nango ebongi, po okimisi eloko. Soki obungisi eloko, omoni yango te, motema ezalaka nini? Eloko ya motuya soki ebungi, pasi. Kino eloko wana soki omoni yango, motema ekozala ndenge asepeli. Yebaka yo olandi Tata Molimo Santu, toza na eloko ya motuya ya makasi, tobungisa yango te. Yango balobi totonga lingomba ya Tata Molimo Santu. Po soki tobongisi bien pa tozokende kosepela ekozala. Papa Kulutu alobaki nini? Soki kosepela eleki, monoko ekosala nini? Ekopasuka? Ekosalama mpe ekosalama te. Tomona yango mpe tomona yango te. Soki omoni moto alingi adevie yo nzela, kolanda ye te. Po basini tozali komona yango, tokomi na ntango ya suka. Koya ya mwana moto ekomi pene. Kokabwana nde ekozala direct. Liboso mpasi, bisengo nde eyaka liboso. Bazalaki ko preparer biso makasi ba papa. Papa Kulutu Fuma Mbanza ayaki awa na Brazzaville, akendaki Kunzulu. Bino bozalaka mpe bozalaka te? Boyebi makambo oyo alobaki kuna, oyo asalaki kuna? Ah, soki bozalaka, akendaki kobongisa. Kobongisa nini? Ekozala mboka monene mpo elesa bato. Nga nake nano kuna te. Mokonzi ya mabele aye tokutani. Papa nani? Ah, nga nano nake kuna te, nayebi mpe ye te. Me aye komona ngai ndenge basolaka na Mfumu Alongo makambo oyo ye alobi awa namoni yo papa, nakokufa lisusu te. Oyo akomi mokolo, komi mpe na problème ya miso. Mais alors papa, c'est fini. Lokola osimbi ngai, nakufa te. Tobongisa makambo ya konzolo oyo balakanaki na papa Mfumalongo. Boyoki mpe boyoki te? Tokosala mpe tokosala te? Oh, malamu totika na biso. Tokosala na konzolo biloko makambo minene minene minene. Oui, toyebi ki toza na difficulté, bozwi ezali mpasi, me moke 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 tokokende kaka tokolonga. Po likambo oyo ekosalama kuna ekopesa esengo. Ba agronome fo bazala, ba veterinaire fo bazala, ntango nyonso tokosala minene minene, tokolonda mpe tokobokola. Alors yango mpo basalaka mpe Likambo kuna na Kinshasa na Bongolo universite. Tokobisa mpe ba docteur mpo na nini lingomba azala complet na makambo na ye nyonso. Toyokani eh? Makanisi na nga mpe ezozonga ke bapapa babandaki kosala pioka barrage ya mpioka boyebi mpe boyebi te eh, nalingi nazongela yango tokokisa makambo nyonso biso ba jeune mai na makila eza nano makasi ya bino elembi mpe eza kaka makasi makasi mpenza eh, yango toprofite oyo nyonso bapapa batikelaki biso tosalela yango ndenge makila eza nano makasi batindi epai okei ozwi mpe osali tout ça ah, mayele te moto ezangi biso Programme ya tata Nzambe eyebani nango. Ba papa na 5 mois bakangaki makambo nyonso. Soki bamoni biso toza lisusu te, toke kobunda etumba. Biso toke kosala mosala oyo ezali ke ah bino bokotikala bozala mpe makasi. Kasi bolembo tolongola yango. Ijiki Zanza misali, boyebi programme ya kuna no? Oyebi yango bien? Botindaka? Lelo nakotala makasi na bino ya lelo oyo. Soki namoni clair te, lobi nake na ngai. Nakende mpe nakende te. Yesu oye! Oza ya kobongama? Ah bon? Ah, lokola apaki azala yo témoin. Sino te makambo ya bien ezali oyo ezali ke ntango oyo ezali ntango na biso. Loposo mwindo sepela. Oyo ezalaki na droite ekoma na gauche, ekoma ezalaki na gauche ekoma na droite. Liloba ya Tata Nzambe ata ewumeli ekosalama. Mama soki alingi alamba nzungu ye abongisi yango na biloko Na mabanga mibale mikomi eye fo ezala nzongo etelema. Misato eh? Ebongo soki mibale ekoya te yaka ya mama eh? Elakisi te toza au complet. Congo Brazza, Congo Kinshasa, Congo Angola. Eza boni? Misato. Nzungu ekovanda mpe ekokweya. Omoni ke toza nécessaire hein? Tobanda kobimisa ba secret ndenge yango ezali. Oyo ezalaki na Angola ezali biso nyonso tokutaka kuna. Kongo mpo ezalaki moko, makambo ezalaki kobandela kuna. Oyo bamindeli ntango baya kotala biso balobi tomoni pointe kuna na soyo pointe ezali kuna na mwana na banana pointe ezali baye na pointe noire balobi pointe ezali ti Libreville elakisi nini Libreville eh? Mboka bosomi ah bon nga nayebi te eza mot français. Ville wana eza nini? Libre. Ville wana eza libre. Bamemi bato, baestoke bato, bakena bakena yango kuna, batali ndo ah, oyo tomemi deja bakoki libre, ezali li, libre ville wana. Banoire batikali wana, batiki bango nano, me makambo ezali koya. Libanga moko esali nini? Ekosala nini? Ah. Loposo mondo emoni mpasi mingi, ti lelo toza na souffrance, kasi toyebi ke pa tozokende, ntango na biso ekokoka, tokosala mpe ya minene minene. Yango batata balobi tobandela nano na bilanga, nsima nde makambo minene ekoya. Toyokani? Ah, mpe nalobi mingi alors. Eh. Awa matata ezali awa loro. Biso toyebi malamu ke na lingomba mibeko ezali. Tobundaka te, toswanaka te, tofingaka te, tozalaka kimia. Po eloko wana toza nango ya motuya ekima te. Soki ekimi, toperdre. Biso souhait na biso, position na biso, Tata Nzambe azongisa biso na place na biso ya liboso. Soki azongisi biso na esika na biso ya liboso, ah, kosepela kozala ya mingi. Yango Papa Mfumalongo alobi atiki bino na nzela te. Atikaki biso na nini? Cercle. Ah. Est-ce que toza kaka ndenge batikelaki biso? Omoni? Soki tokimisi eloko wana, totikali zero. Me biso tolobi tokokangama kaka, tomona bisengo wana, kosepela wana ya moto mwindo akosepela. Trois quart, un quart, wapi eleki? Totika yango kaka. Oyo ya biso me ndenge tozobosana makambo mosusu. Soki makanisi mabe ezoya, quatrième génération, Nzambe aningisi mokili, tokolanda oyo ya mabe te, mpo Satana mpe atie bisengo ebele, sengo ya ndenge na ndenge Satana mpe azosala. Kasi oyo aza na elembo ya Tata Nzambe atelemi kaka ndenge azalaka. Pasi, bolamu, ye atelemi kaka fixe. Tolingi tobebisa te mpo tokorate. Tomoni ndako ya Nzambe etongamaki na Nkamba, ndako ya bilaka. Toye komona mpe musée ndako ya bilaka oyo etikali eza nano ebele ya bilaka. Soki tokokisi bapoint wana, toyebi na moto na biso, toyebi ke esili. Yango wana yejeki bandako boni bapesaki bino na Nzanza Bisari? 72. Ah. Etikali boni encore, hein? Eza kosalisa bato mingi bazokoya kolala kuna wana nyonso, bajeune. Tozozela sikoyo ya pake. Batata nyonso ya pake no? Bozoloba nini ba apaki? Wana nani wana president? Pesa ye micro. Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Papa, programme nyonso opesi biso tokosala apaki, tokoki su kozonga nsima te. Batata sa batelemi pamba te na le 20 oyo ndenge touti Yelusalemi ya solo tomekaki kosepelisa yo Nzambe na biso. Apaki oye! Batata tozonga lisusu nsima te. Pamba te balobaka ete soki bozali na esika oyo aza kosala malamu, bolanda ndakisa na ye. Ndenge bamama, tolandisa ndakisa ya bamama mpo ete biso mpe totelema libela. Eza boye te? Apaki oye! Nzambe na biso, toza kaka nsima na yo, toza na kobanga te. Oyo nyonso ozotinda tokosala, ezala bateau de pêche ekoya. Nzambe na biso, eza boye te? Na kombo Tata, Mwana, Molimo Santu, amen. Ngai mpe nakendaka mosika te, totala bino vendredi. Vendredi mi vendredi te. Wana nde banani? Bapaki eh? Bamama bazala temoin. Baya kotala bino. Ah. Oyo ezalaki na Nkamba fete ya ba apaki le 20 mai. Eloko kaka nasepelaki ngombe ya monene ya nkungi. Oyo eutaka awa na Brazza, batata bakokaki ya monene molai tai nanga kutu moke. Oh. Oh, oyo ezofukama na nzela wana ngombe. Bazobenda ye alingi na kokende te, afukami kaka moko nga naza kokonte nkunki. Alors bino batata bosala makasi, bamama basali misala na lutendele industriel ya makasi. Donc Mark oyo bobenga meki meki hein? Na soso ebele ebele na programme na yango bazosala. Ah, nga na mimei oyo totalelaka mosika ekomi na biso pembeni. Après l'etat na Kin, biso tozolanda na nsima. Esengo bino esango te? Yango mpe naza kolingana na Kunzulu. Kutu ya Kunzulu eleka so makasi ya koleka ya Kin parce que namoni terrain ngai nayebi yango. Na 83 ngai nasalaka mpe labour kuna na Kunzulu. Kendaki na bakonzi ya leta, bazosala na papa, bazokomesure makambo nyonso kobongisa. Nga mpe lokola nasala tekinike wana, nasali labour na nga kuna ti lelo oyo. Nga namoni ke misala oyo eza nango na motu fo esalama. Soja fo tokona, masango fo tolona, biloko mingi tokolona. Tosala mpe bafarine ya biso moko, toyaka mapa. Tosala mpe tosala te, toza komema tekinike ya bien awa, tokosepela. Tokolesa mokili mobimba. Toyokani to toyokani te? Bon, lokola boyoki boye, motema ezosala nini? Esalama lobi, eh? Motema ezosala dukuduku. Tobanda lobi. Ah! Bino bokomi bampaka bosani. Ah, bayele. Non. Papa alobaka mpo na konzolo papa alobi ete lelo toloni coton masangu na soja me na mikolo ekoya tokolona biloko nyonso awa na konzolo Pamba te tokoleisa mokili. Dernier voyage ya, ya Kunzulu. Papa aloba na biso boye. Eh. Lelo toloni masangu, soja na coton. Me na mikolo ekoya tokolona biloko nyonso awa na Kunzulu. Tokoleisa mokili. Maloba papa aloba na biso yango wana. Na kombo Tata Mwana Molimo Santu. Amen. Ezali bongo. Maloba tata alobi tokotika yango te. Bolamu na biso nde yango wana. Na mokili mobimba bato nyonso babandelaki na pasi. Kolona pe kaka. Lelo soki otali developpement ekoma mingi partout ebimisi mbuma kitoko. Biso pe makambo oyo tokobanda komona ke botongi lingomba Tata Molimo Santu ekende mosika. Toyokani eh? Mpo nazomona ba jeune mingi tovandi vandi kaka eloko ezali te. Kuna nde tokosala makambo oyo ekomonana ke misala na biso mpe emonana. Oyo bayebi mikanda place na bango na mikanda, oyo bayebi technique place na bango ya misala. Tosala bien tosala te? Kasi eloko kaka tokoteya ntango tokobanda misala nyonso, maboko milai ezala te. Eh, boseki nini? Maboko milai eza nini? Kozwa na kozwa suka suka ekosala nini? Tozali mpe tozali te. Oh, boyebi biso ndenge nini? Oyo bapesi yo ekoki ndenge tobanda kozwela nde ekoki me soki olingi ezala ebele obendi ah! libulu wana mpona kokanga yango eza mpasi eh? Yango tolobi ke merci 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 na programme monene tata Nzambe azali kopesa biso. Tozala kaka honnête, tobongisa makambo. Toyokani hein? Tosilisi na kombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santo. Amen. Nkembo oyo Nzambe na biso apesi na biso na kombo basato ya bule. Na kombo na Tata, Mwana, Tata Molimo Mosanto.